Salut, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avenir Télévision. N'oubliez pas de aimer, de partager nos émissions. Remarquez que le pasteur est français, il va visiter la Jeep et la voiture. Donc, vous êtes comme une kermesse à Kébo. Vous êtes total à Nan. Comme le roi dit qu'elle est en bas. Oui, il y a un peu de Londres, il y a 100 000. Il y a 500 francs, il y a 500 francs, il y a une intercession. Il y a beaucoup. Trafic de friands. Il y a un peu de friands, il y a un peu de friands, il y a tentation de friands. Ce qui est bon, c'est la ligne. Le roi de la salive, il y a maman, pardon, tu es un peu de friands, pardon. Mais il y a un peu de friands, il y a un peu de friands. Bah comment dis-moi, on a 6 ans. On a bien détenté, mais 6 ans. Qui a sauté. Maman, on a besoin pour le. Salut, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avenir Télévision. N'oubliez pas de aimer, de partager nos émissions. On a un petit calcul. Quand on a un petit calcul, on a profondé dans ma casse. Sinon, on a remis ça dans un. Et belle, on a besoin de la casse. Pour que je me souvienne dans un peu de. Son gars le banné a bimsi baloré à sala car nanza mais va péter médaille je le balodori hein mais bon jugez hein tellement tellement nanza mais mince le cabra mais toti casse la bongo ngaité nanza mais na ya mo payasika trois versions gana kanga yongo me mangati lola ne te sois compagne et c'est un gars comme ça mais la gars tambola côté bas tu bas la gars t'es tout sansa zambé exactement moni bas tu bas ni prière ma casse en français en anglais pour ma kumisayo. Ngana mando kan cheke prière anglais ki ndambangu vitesse ko le kalingala po yokana te banji babili ngala ti. Mouvement. Salut, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avenir Télévision. N'oubliez pas de aimer, de partager nos émissions. Vie ezana leo ele ba. Yana moma moko ko renyo moma muso koti mai. Osaka na kisasa mo silingala muto tongo na munoko azate. Boniko. Voilà. Na pia kanasko ko yeba nana lingaka yona lingaka ote. Keba na ba camarade ya lero zimbongo ba sopani ngbu. Keba na tango za kapia ka banani ba visita ka yo. Voilà. Na we bisa yo. Muti mutu su bokuta na yebo so peso mota musika me oro kabela e. Tango ko baluka moni na li papa na triko a kebeta masero ke moni asakana na vita nenga su asuki. O parti a mbongo lia o zo a so ki 100 ali ata ba 60 ba to ki sa sa na lo bana yo noir sur blanc. Salut, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avenir Télévision. N'oubliez pas de aimer, de partager nos émissions. Moi, ma gamba, tu me souces. Zambé sera tombé le commis ma bé. Yon mon zambé, fallait pas tomber la batte, missus. Tigala la place de Salaki. Pourquoi y a banane comme si j'allais tcho? Tant nous finissons comme un zambé. Mathia, moussou, moi, t'es zette comme si j'en habille, n'abino. Vaseline, non, vas-y. Yo, qui vas-y, t'as non, vaseline. Ouais, on a des années fixes à ma chinois. Okay. Dear Jungle. Abonnez-vous sur Avenir Télévision. Abonnez-vous sur Avenir Télévision. Bana Lada, Bana Luanda, Solo, Mutam Luanda, Bana Lada, Bana Kinachis, Bana Rosa, Bana Mutamba, Bana Yasampu.
panza sango na bandeko na mna poto na bandeko ay parsi par là soraye est-ce qui service peut ça vendre à solo ya flat et kuba flat ya do ya danger ya danger ya ngoya danger te ya danger na o est-ce qui service ba patron boy au solo na qui patron kuna ba courage boy ya ba noble boy ya ba na poto service traiter et couper la carte colia et l'engi na seconde micro na solo la yo plateau singolé ango masanga pio et comme la glace que le gamin me lamba na ngai pembe na roba mariage yaka na eski service taranga mosaka na singi bibo za lawana ponga sona ye na lia kawana na mela kawana bongo yo bume kwera mosika nzetete bilengi ya loan devant na eski service check jamais pareil. Merci beaucoup très cher internaute. Merci na babonné na biso ya Avenir Télévision pour la confiance et puis fidélité na bino bopé sa biso na chaîne na biso. Merci à toi l'homme à la peau noire qui est derrière la caméra Maxime Kanda Babi. Moussa Lezo Salema toujours Kande Bolingaka à la présentation de cette émission Paradis des stars comme d'habitude. C'est toujours moi votre humble servante Samantha Ifo di Mama Bonne Babi. Topé Sarabino babonner mingi na musala ndenge kaka bolingaka avant na banda émission na nga tokota na kati ya paradis po toana paradis do ba ange déjà ba entouré biso nous allons ingratité fona remercier vraiment ba oyanga ba o ba soutenir nga na ba conseil ba o ba soutenir nga na ba prière et puis ba o ba soutenir nga financièrement wana mo déjà mutu a sali ke to réaliser émission oyo zino lukuni papa na Eden Maboko Bank Babi Jeune Vwandu bambote belé na yo na Paris et puis na bosanité est-ce qui service na Luanda merci à toi na bosani susuté Lievien Dongala vient nga Lievien Dongala na pesu bambote belé na bosanité maman Liliane Kakoma o outi ko fêter vraiment anniversaire na yaza parmi ba maman o ba soutenir à venir télévision puis nga moko Samantha il faut dire Maman Liliane Kakoma, na pese bambote bele na bosanite Mehmet Moto na matete bambote bele na yo na kien na lufu na DGM donwa na moni inspecteur Steve Imono yaya nanga inspecteur Steve Imono babi vie moka sola kitoko na pese bambote bele le grand saoudien Michelin basalam aleko na yo na bosanite moyaya damu moyaya chéri kamata ba bisou de kinyanga na France bambote bele na yo bébé c'est la grâce fille des chances na pesio bambote pourquoi pas à l'artiste parfait Siloulou babi kalamingite le 4 juillet album naye ezobima et puis na bosanite Chanel na pesi bino bambote belé héritier kigongo bobala mango na pesio bambote belé voilà sans plus tarder na paradis des stars nanga tokoti na pasteur John Toli à Pété. Je m'en vais déjà saluer mon invité. Bonjour Samantha. Bonne santé. On a oyebi déjà. On a une vidéo. On a une vidéo. On a une vidéo. On a vidéo. On a une vidéo. On a une vidéo. So moni na plage na machine na ngamundele ou elemane peut-être na poto on comprend dango donc na nepso ka ki Samantha passe mingi so na bi passe vraiment moni ya ko le besant ezangite na ko pesa pe mutu fotite pour tout to bata masum jamais na kutikala ko tele mapona bandu juger bato comme si ba pesinga siffle na terre makamba ba ya bato arbitre ayaka te papa une équipe atazo comme c'est équipe en mutema mais soko moni faut te bimina miso bate mona ni fasi a siffler magota lingi équipe ngo ne te so comprendre et l'on ngana lo baka ki Samantha est-ce que ba juge ti baka ta makambo baza ba santo te akati di kambo pa ju micho atangela di kambo ko kata likam akati di kambo viol mais tantôt violeur ndé ye ne te so comprendre ndanga très bien o moni Samantha makambo si soko lo na ki sasa soko yoki Kotala kama mtasa lisu mute. Tala na nukongo, tala konjoktir, si mazonga na mutu. Makamu tuto zoma na nguwe sengo, ezali babe. Samata na kosa ote. Likambwa mutu mse kosa le ambeba, mekwele libiso nyoso na ndenge ke, oya yebi miata bongo bomono. Bongo makambwe bata mina sezo kota difikite na kongo, esika populasyo ba yebani tepe bazo sufrir en silence. Oya yebani, emona ni poto yebi, yango likambwe bi, yebi ni. O ba yebana te bazo sibir makamba boyen bana basi banani nazo bano polele Samantha pasi ya Congo e kamoli biso ko la mengeki na singa yo so nazo bisa ofre yoka
église et ce que bande côté en Zambe parti puis côté le coach en bongo yé kondimeki et kiti kindumba pe koti makasi pasta kondimeki ti sangsenyo sona kati kindumba moibi mbongo koyebana est-ce que mosali en Zambe akoko wela titre sala ki ana tonga ko mabena 12 c'est na tête 17 kokamo basala en Zambe komba ta bagrade ndire na classe alonga na première primaire deuxième secondaire troisième. Si on a mosala en Zambe comme na souci ko beta masone mingi na place ko teya le fond de ko et koti Satan nga tomoka na lola yebate ko betra ka banji mususu moninga par Nzambe ka ngai bino kuzo takatakatata be ko timbela missionnaire yeyo zonga kuna kendeli fe li fe lo Satan Satan ti azane ba teka ko ma Satan makamba sala kande batuba mona e pesia ko ma Satan e ko mi basala Nzambe lelo e gidi soko kyo za pia ko zoka sonye ko kota le quoi na sengi mabonta ba ko sosola nga lo kwa muyi muyi bi l'église alelo kende na li papa la ta tricot so fe na li boso so lenga. Par exemple, toi, tu as dit que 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 tu as na que tu as dit na répétaka as dit que tu as dit que tu as dit que tu bonga dit que tu as dit que mais ko bongana nge ko yateke na lena ndoto batenga na porte ndako ndire facture kura ko bongana nga fona la mukana bande ko tambola tambola ne batu bawolo langa mena soko bimisali lipa ndira ko bonga na ol ba polele vie zana leo ele ba yana mama moko ko renyo mama mso koti mai osaka na kisasa mo silinga la muto tongo na munoko azate boniko voilà na pia kana soko ko yeba nana linga ka yona linga ka ote ke bana ba kamaradi ale rozimbongo ba sopani ngumu kebana tango zaka pia ka banani ba visita ka yo voilà. Na we bisa yo muti mutu su bokuta na ebo so pesa mota musika me oro kabela e tango ko baluka moyo na li papa na triko akebeta masero ko moni asakana na vita nenga su asuki o parti ambongo lia ozua so ki 100 ali ata ba 60 ba to ki sa sa na lo bana yo noir sur blanc ki sa sa ba lingi ba difficulta mutu ba tango li solo ko la makamune ndeza ya mine ya kitoko pia mine yo kanga. Si on a une difficulté, on peut se conseiller, Samantha. Il y a très bien. Zoango le la cour. Oye, comme elle est, et comme elle est. Zoana, elle est là, elle est là, elle est là, elle est là. Oye, moni, Zangatina, elle est là, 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 elle est Ogodi ndana kalamu oku okufi kalamu elie yo sakana na je soko zo comprendre na pese ba piece clé yango moninga na beti calcule kama nzambe na kotika la koyeba ngona profondeur makasi te sino te no komesa na nzambe e bele ba koti na bozo ba nzela nzambe po ba ibibi be makasi po ba mesa na nzambe mingi so ngolo ba na bimsi ba lore ya sala kala nzambe ba peta medaille jole ba lodori ya mais bon jugé tellement tu m'as entendu mais mince Abraham toi tu casses là-bas bongo ngaité gana nzambe na yamu payasika trois versions gana kanga yangu mimangati lola ne te sois pas compagne et c'est ngoko nzambe la tambola côté batu bazala kate to sanza nzambe exacte au moni batu bandi prière ma kasi na français na anglais pour makumi sayo gana mando kan chaque prière anglais qui ndaka mbangu vitesse que le kalingala pour yokana te banchi babili ngala ti mouvement ne te sois pas compagne. Je suis très bien. Donc, on a Samantha. Au moins, qui sait ça? Que bana ou zulu bana yo? Bissango yo, somme na batu, fandanye. Kota la lokum batu bazuite. E bele ba pambola mi te betel ba ma boku. Mais ama kamunzamba yebite. Ba akumi sami na batu, mais pas nzamba alingamite. Moussu somme na zotambola waya waya lokwa mouibi. Bo walo la kaye. Surtout batu basambe la rassoye ba bongate ba mimangambo. Au moins, serre, au moins, frère, et zanabo tutu. Il penza a des gens qui sont très bien. Ils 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 sont très ko semé comme le quali kelemba oya pesa ki 10 millions yo moni afacha ki na Londres pesa bi 100,000 yo ke ndaki mambutu ko ina 500 francs jonga sima kene ba de revenante intercession oyeba na bi mboko
trafic d'influence. Yango moni basali nzamba likoli kolo o ba koki tentation te ba kwei. So ba ko cela nini? Loko la sali bebo limbi sai ka ka sali boy. Maman. Pardon to boy te kolo mkile senga pardon. Mais yan makam susu so sali a to zongeli. Ba ko mon di mona 6 temps. Na bi de tenter mais 6 temps. Eke a o souté. Maman na bso polele. O yebi ki talaka tonon mai. O ya 200 litres. Baki tsaka li tangata moko ya mukie ya poisson koti na kati. Obi ke soko mela mai ono za motema mune magete o sei lo koti. Obi ke poisson ndenge za o comprendre. Koto to ko za soka tali mu pasi ya pamba tana makambe tali angote sege mai na me na melaka. Ndoka ndema yanga niti. Ming bo kuma na confiance oyo. Yango moni na zolo ba chaque fois. Comment bolela ki nzamba tombola bino? Nzamba tomboli. Koye bana na bino komi si Jesus ya ko chama kama nzambe kal pa bandimi ba ko ndi sulo late. Koye bana na yo komi direction. Basia batu, basia mabaa. Bozo balaka sif, deux fois, quatre fois. Ero zaka piaka, moi sa révélation sa ki o sa kine na nini. Nzamba la tsinge za yo. Tango komi na koye bana, o nzamba lobi yete na changer musu, mususu. Na bo ite. Na lo bango chaque fois, pe bino basi, bozo bala basa la nzambe. E ato so bali mosa la nzambe, fo sa la ma bele renyon so kubo ya ote po asa ya nzambe. Nga to koli gana 6h, 17h li bale koufi. Na boto li alese na keko pesango. Na lo bango clair. Na lo bango clair. Nga koutou man fou. Ne te so so kompan. Po nga mwana lo bakana zaka na posa lola ba bram te. Na bo ilola lo kumbo kompane gana bango. Atambla ki na wolo. Na kota na ngata dumi me yalo, yalola. Nazana mambutuka lola. Lo na biso tam fou le bandi etanga ka. Eso dinda me. Na pepi me na na lo. Na lola. Yo. Nazana kingabu a lola. Ne te so so kompan. Na mitende a lola. Na linyango. Na boy na ngesika wo. Ya wolo. Wati gara baba ebi. Tala. Mwani mboko. Basali a nzambe bele. Basana bango bie me la plupart. Bitumba. Tentation. Basi ebele botiki ba musicien bolandi ba pasteur obunga te pasteur ba pasteur ana ba musicien de ba ko ba pasteur bon olobino pe mabete yango moni nga na lobango chaque fois na église ba yembi si bis na ndima bango de demi sete demi na mona bango manka na kena na église moyembi ka so bi ba yemba mati podio mayembi après ko yemba ba yokaka mate ya te ba bi maralibanda okuta mona ba fia ba kora na ba fia protocole Masolo babeta kasoko kangimi sobi wana kacha bara. Masolo kayo mwana nakate ya tukuza jedi ya. Fozala. Boya kwa yemba. Yeee. Jezi. Batipi. Opri ya kate. Nini te. Masolo mabe. Umatika na podio mizike bonga ni ya jezi. Na walo bano polele. Ba frere bele kretien ou ba yemba ka. Poba bongo la mite manamona bango isa pasi. Epi na yako mwana ke meme kopengwa satan. Azake ndena kota responsabilite mingi ya mizike. Et ça, c'est à côté de musique. Je vais vous parler. Je vais vous dire que tu es là. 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 Mais la pipa, tu es là. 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 Ata ba zoko sa ngoba Jésus tala pour comprendre tala yembe le ba fille ya Gaël ba ba le moloto zo ba fille wana nyonso ata ba jimo kote ba ju du groupe ba zala ko tele mana stade wana o ba yemba zo si koyo mi sa tu ka ba ya lelo ata ba tangé serni tala ka ko mona ke a filtré té aza bon lo ka pso to linga ka nzambe to tala ka té apparence trompe Mais na kati hein. Eh, yo le gars 4 semaines au sex type. Oh hein. Bon goûte ba ki atana ninga goûte. Nga ko musu goûte fixe ba chinois. On comprend nga très bien. Na je bisa yo. Na brazilien yo fixe ba chinois. Fixe ba chinois soyo de pasta. Te fixe ba chinois. Na c'est qui na. Oye bi pour quand le bi boy, abi ezop sanga na mawa tala. Samantha. Ko kabila kondi mano mutute. O zanga ozwa tikela nzambe yo. So ke gauche droite au dévier. Ke bana ba conseil ko likolo.
ndima conseil ya mutu azo fortifier na makamanzambe ndima conseil ya mutu azo muna na musala 100 francs azo priyango chelango e konzokuma okumata keba na mutu azo banuke ozo sala les affaires ya kakotoyo amwega za landeko noto amoni ndengo sufira ndia longoro na pasa mimayo pamba boy na azo banu ndimanga Congo ezana facilité te soko ndiminga bien facilité a Congo fonzamba greye yo yemoka krele yo banzela na batuka soko zozela ibandi d'abord un na famille Oroza lozo kembo zana ndeko moka za oyebiye pasunga yo jamais vraiment kabambongo dibanda na lo bando polele na Congo okotambola partout mona pile bozaki ne piaka bokosolola era ju cop va fungola yo zero alinga yatika la leader bweka ko senga apesa kabino ganga ganga bongo abi maloko ke aleki bino na RDC na zo fungolo vérité pokuta na kopo ke tala ya moni na ibina lo bate samata okoke ndeta la chef lokola nga Oye ko tala ngana musala na ebiki obala meta on atali ka bona bitin musa pona pesa mobai na yoto yo foko mama kangu nanga sho izati na lo bano polele na ebisi oke ebele basana ki bonzambe na munoko satana kote ya bible satana ko fungu si eglise pe be eglise ebele sur 100 ata 60 ezaya satan O batuba oke nimbang makambo satane za kana mlupe mba fort na mona ki moko mama prophétesse soki na mboka nini azo mesa mibali mabele onction moko aboko longwa kanga mini bela longwa ekoki onction ne komi fa triple akangamia milaka libelo na olo bana yo na tala kinga mna eh oye komi azongi bebe na berso beni tala makambo kisasa ya mususu na ko mona oye passer azo sukola bana basi loko babino boye oke bafungoli bassin okoti mutakala sokoli otyo bimi walongo botutu mususu na moni na eglise en peine kilt talaba to ebele oyeli boso kitisi souvertima banyo so ba mona ye passer a subi gilet alongo na bapola likolo interprète un bagana papier c'est akangi o onction na je bisayo ko kolana ta place ke ndete fortuna eglise nini to bandimi nini bakomi na niveau ko pesa confiance na makamba boy bozo luka nini bozo forcer nini ube makaso nzamba pesa bino bolukela bino moko bi ezasute Soko mwenye mutakoti na makamba facilite, seki fwa kome ya kompetan. Na olo bano polele. Na vifo peye pri. E umele umele te. Soko za mbamba okumona resulta samanta. Batu yoso mwenye ba seki, belelote. Mususu po mwenye tana kombi na prince. Abeta taba 20 ans. Makolo na makolo. Nzambe ko sirprende apese mutu kwa po kome na prince ko seka lokwa baninga. Nzambe zo mwenye mutu mswa lali sena ba kilokatera tate. Oya kelele baninga bateka lupang. Yatika na kartye po na mwana malamu. Voilà dans le pang faut passer fufu alali alali donc là ne sait que défendre fondre mbonga likelemba hotel pendo bi openda zero mais na souk ko somba ndangu ko leka mutoke ndaki na ndela classe asala ki na fa normal le londe ko ne pilier bango congo o komana mutu musu na bano ba piste clé mutu musu so komana so hotel ki na zana ngona bana challenge na musapite ko vive ka mami man mutu so komana na pese ba piste clé vie za so ko zo briller étape yo ya moni nga na coach ka fi concurrence cité Comment les qui a bougé en attique là, au cas méchant aussi Mbakis. Salande ngosa, namuté mais bah qui na forçak. Oya ebite achola. Gamro kolonga na ebinga. Bobo langa na cause série na bah qui nanza meto zan rankini. Te. Que bobo te langa mabongo nanza meto beba na menazo zolo kumpa na bino. Beba. Après awa danger. Yo anti ma porte ngangiza ton dima pierre katubwa aussi Mbakis pamba. Simaliwa danger ça. Naza tana masumu nango na yebe zate andam na kosamba nango anja kokota ba leka kuna. Sakana ku wazana matoi ayoka na pesa ba piste clé kenake no tumo langa moko sataza wapi yaka na mukongo hein tala na ba no omoni mboko yo ya moni nga na lenga kate o changer 100,000 ngata 10 dollars yadi ya copy na pesa conseil samata liamu toki mbongo zo sala ya musala o sala les O batu bako mwona balabala luko lo zangatini. Mena kati yuno santirike na za alesi. Na di dolaro mwana zo kola. Mubala za ndaku tozo futa. Na lo mano polele. Kokota na luengia umwona ebele. Ebele bazuya ebele. Bazuya lakisabiso na misu. Meba umwona kati mala alesi. Voilà. Na lo mwona toke si mambongo po sunga fami. Mba pekiso sunga fami. Voilà. Tabali banda babe tiro mabongo me fami. Bake bake mba. Eko miyo kontre. Siko na simbele kia ngo ni. Nini. Trota. Meko zo bambata. Sakana. E, na lo mano polele ya. Ebe na ma tala ogondi melanga ebele ba komi de umani vi vie sa patience ba tu baza pressé même batay
balingi su limite nzamba chaite mutu asala ka miracle ta zolula sa miracle kwa o wana o asala ka miracle boy miracle nja koma na sagesse lokola o wana lopeke na beglise batera su batwa bongo la mité maté passer comme ko la sa qualité nzambo ya yeba pa betere maboko kya yebimi mingi on dirait philosophe azote abino ba archange muta osala masu moti ko ibate ay papa tika mo ibi pona piaka kanga mute masala non archange tana 7e ciel et ko zana ba ballon d'or le roi messi soko ki dite ko za kwa ronaldo mate ya komi boy nalo bano polele o pesi ba invitation na lingala ba yebo bando te na français j'interprète na quartier ba bourique ba ko ya gisi lobby mote nalo bana yo makambo zo ya na mboko zo funi ba document tala moni congo congo fo ba stratégie samanta na pesa conseil tambola ne kenge kolenga mutute zala ndengo za na te so comprendre o ya lingio na fa normal obungate mibala besoro ko abiso po obungate voilà mibala besoro ba toni ki sasa cop e bana kate ukama ka so za pia ka ko sasa na voyage so ba beti cop ate ki faire chez bango ba so bonga ma ke ndako nganga ya bimeno na bar bo ke ndika e kala akolo batali to ite 4 bouteilles tant au moins na bar ngo lokume le ki ndenga so mbelo 4 bouteilles lo ki cheli mutu na lipeka ba Tokyo hotel changa zem na za satisfait ugoye mboko yo tala mama mboko za mboko na biso ba piège za na mboko ele ki bombi ba piège za na mboko ele ki alkaida moni ukraine yakuti muke aba bitumbeza kwa teme makambe za ele ki ukraine sakana kota na mateta ba okobela koya kongoleza mi mama awa za antuka kongo kongo na bana ba dese ba zore zeno kwa ba 34 ans na ndeti pasta na biso yo Ozumuna mwana 4 ans nale kina inane. Mama sakende koteka na tongo, mom kokole mapa ba meleki ba komi na maîtrise. Kebo nzango bale babeta kate. Bana bafana na kwondre ba bukabuka. Ata bale kote no pango. Ba na bina ngoyo. Abeta munduki nzale ya vent. Mukem gazile kina e toke me amai ba ke kwado ba cha mupepe na kwado. Sakana o mboka. Mam ga toke mai. Na we bisayo. Oza mboka moko fwe ba technique de guerre. Yango moni ngana timbela. Kongo ke na manka. Kola mukile pe biso maele. Wa ko boye église pona ba tei azoba. Voilà. Na ko tika ko boye nzambi kola mo tei te. Na oyo ka matei o pengo pengo te yanga ni. Yo ka musisi. Bo semble la mingi tension le kagi makasi. Yo zotina tension le kagi makasi. Bongo ya yo bata miso bombi yango. O lobi yango de. Ba passer ba ko na souci ko yebana. Souci lokumu concurrence. Yaka na pokwa balabala moko 5 églises. Oye na tongo pe si sa mante invitation. Église na meza na coin. Nga na kiyi fer musu sa ye invitation. Ore lo bakte, ore sko ya lo bakte. Yo lo bani frère moko déjà qui a pe cette invitation. Ora bak ah kana baba na église ya se biso to ali ko lo bakte merci. Loko la ye se ga lo ka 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 mate. To lo ba to bongo mote mote ma yete. O mane église na bango ya fo biso passer na biso ya moto. Nano ke église ité ba coach division na mutu. Sko après invitation à lobby na kende. O ya lobby ya bango ya faute, o ya bango ya vrai tiko tag. Bando tanga ba bien faire passer na bango. O moni te tra mutu kinganda, zaka liboma bi, abiki. Tapa na biso ba précaire ba zakate, ba tutu ba kakuno soit sali ka un mois foko ma mutambo ya mbongo. Bo comme si nzambe na parti pris. Ndé passe bo bébé église. Ba tei ba bébé si nzambe na passe nzamba tindi bango ti. Souci ya kobonga. Bandimi ba komé belé moi fatil misato yemi nei c'est mo kala te mali puteye ali o banki ba soma minene nana ko pesa camionette $500 on dirait pas de foot na pemi bo comme si nzambe na manka bilo ko na tu bosala fo ko bonga tika nzamba me mayo na tangwa kala eli ali aka pa korbo mazana na sikso makasa la musa bibembe comment nzamba pimela ki ba patron ba sunga tindi korbo tout le monde allait sa musa la nzambe te o moninga nazana nga frete ya fo mais nga poka bela nga fo nzamba touche yo Okoko la kanga na poko mona mote me indio ngai te ko mu kila pexi. Oui de te. Na te comprendre. Ayebi ba chela nga na nzela. O ba ya kana fufula e revesa kana su na suka. O mona ka eh yete abima sumbana nga nangana. Jamba la chiko moni. O ngai ko sa puya na batwa fo. Ta la bango. Ba frère ndi manga. Na peso conseil sérieux. Ba vrai ba sale ya Nzambe ba zana Congo. Voilà. Ba kamite ma moto na mbongo te. O ya betanga kufuta nga yo kanza muta veste na super ndo rende te muta na li papa pesi di mama longa 1 2 3 4 5 makambo changer yo anti le takota na ndar ba patron pié bango
carambonga babola $1 pour na mai ndé que ça l'était soto et tonda vraiment c'est la nzambe sans frère de sa congola hôtel à budget ba reconnaître message passer à ça quoi rôle du papa jamais qu'il n'a fait ma ministre ba projet tout na piak somme du papa qui n'a fait c'est que landi le connaissant na pota pamba boyo osani ya place na été ça va dans l'union quand intérêt pour ça na l'art comme piak ça va dans yino ma so comme piak à sundolanga na lembi comme même bisika makolo. Okay, le gamin s'annule pas, lit pas, pas, lit pas banane. Passer, asile la bandit, mais n'importe église. Sur mon article, église, comment l'on a bandé quoi battre? Passer comme le coso. Aïe, on a matière division. A coutin d'acou n'ambo, on va semer des ordres pour y appuyer. Bien entendu, nos familles, pia. Y a matière, va passer à l'île. Mutakoli sanga lokanga tena. Comme n'ambo, on va comme il faut mourir. Bien on est vrai bad. Bon, j'ai un aller un message, n'a qui ne l'a bien tout. Bonne nuit, pillage. Yo, kamateyo. Kende église, isambela. Sur ma bonne, ça paye ça. Pierre a peine en démonter mes sengi. C'est comme il y a pensé qu'il faut que c'est belé, faux message. Mais si on passe à Bakoma, on vend une kitiwana au pensa que l'autre côté. Kitiwana yo mouto somba ou wana na kati. Na yo kaka pena yebi. Wana le barachak fa. Au moni, mais si on va comparer que tu oya ya sali 6 mois en Guindy, par mot présenter le roi témoignage. Maman, frère, au sali combien de mois? 6 mois. Oya renderenin, Piaka, maladie, l'onza maseni, na Guindy, batali kopite. Tanto boti kote ka lupango wa famio meli baleki na ombo, mbongo. Oye nanda mbadi mo pesi pasa. Tali ka monte komi $5,000 mutasolo ye, yeyo. Ya kumisho awa kuna meli bande kwa famio mbo, mbongo. To yebi ba jowi. Ora tu na kote uta kite. Mobola bimisa 5,000 katana. Bako tu na nozo. Yela kengo wa, wapi. Olo kota kite kwe segi ya mbo. Kendo zyo mse kopi ate. Me mutaba $5,000 ba oi ba obebi sa ya, yaka. Poste mon église, wow, et ta dame no baye, baye bite, le courant, budget fandawa, wana, donateur. Nabim beaucoup. Message dérouté. Yarana li papa, 5 audiences, ah, ça la kuna le kana chaudière. Yo faut pas délivrer au nan. Mais Zagabi yaya, ou te noua pibuna verse, na karika bo papa. Eh, bah, on se l'a déjà le cas, express. Oh, na lo ba na yo ma kamba mike. Pesaka tura di ma dunga, bako ba melu mobali mou kana kiti. Oya uti pote oya bijeni mobayi na yo vise se lo e lobi yaka na li papa na li kitamba na mutu na bibe na mapeka li bakumu ke jezi lo ba nangi na bala bako tindi ke lo mutu mwoko soko talo ba eh oye zali kamunini na bandini ne kominini wako longa na piaji wata mboko oye zali ba delivrance mwoko antuka na hibi mboko vien na te so comprendre mechancete pourquoi bo kabole eglise. Pourquoi vous trahir battu tant que vous êtes banabino comme bima libanda na betito lo tenga pena mta bioma menga no kutika la ko reverse comme que tina niveau boite vous menez autant moi ça célibataire sona chese mtoke kamba la moto bala que nego nous moi ça battu ça bala yo se met et depuis et va saka na témoin té a memarando et va na témoin saka na témoin et ça na conseiller moi si balamba kana badinga bakaba na peka so bonga betra adam masolo. Yemo kana banyama mapengisi lo lola boniko basanganite biso mibali bino boyade ya bongo jamais mobali a faible ko ya kamubali makasa tele maka wana ba sona bina ba fauté tentation l'équipe bango kilo ba mikabaki na nzambe soute ba mi pesa kina bakamba mukili ko lika bonzambe o nzamba pesa ba moni moni makamba tumsusu nzambe soka tombole komi mabe yo moni nzambe fallait pas tombole ba tumsusu tigala ka place zalaki pokoye banana ko misi jali cho tanu ko fixi ko manzambe. Mathieu musu mato te ça te comme ça chez Nabi Nabino vaseline non vas yo qui vas ta non vaseline ouais non on a des années fixe ba chinois on comprend pour ça pende bien on mani mboko na sekina no en tout cas na sekina we bi ke na tali makambo na zumo na lo na Congo ezopia nga mawo samata. Conseil gratuit. Ko kota na bambe ba busobo te quelque sa difficulté. Na lo banayo. Ko trahir a jo komi na ngote. O komi na ajimo ko komi na maturité. O ko la mala muto mabe, o komi na responsabilité wa to tamboli pour ko bunga te. Ba seka te ozadi a muto komi mutu. Ko texte secret dignité ko texte nzambe te pona bomengo. Na lo banu pulili. Succès bomengo moko te trahir yo. O ina o yo zalelo. Comment va-t-on récupérer Batuka l'air de Komina Maïn? Comment va-t-on récupérer Batuka l'air de Komina Maïn? Comment va-t-on récupérer Batuka l'air de Komina Maïn? Quand on a récupéré Batuka l'air de Komina Maïn, on a récupéré Batuka l'air de Komina Maïn. D'abord, il faut.
Ils sont foutés, va pécer qui ça coûte à bi. Quand meilleur. Au sol, il le nom de Jadon. Sata coche que baksa kiss. Or, à toi, c'est ma kiss, c'est ton gocha bi quand il bacha, bachaka. Ou même mina nini. Ou retique la monani. Bon, mais on va mettre à tourner son bas 30 in d'out. Tant que Bokenda Bome Marani, nini. 0600. Voilà. N'a c'est pas la route de la moto, bah c'est qui est chômeur, ma koufi piaka. Ah, mais ma bidje n'est tout na ma bé, les natifs, on s'en a sima, te. Na bungi loka mou pepe, le kaki kiai, mouta kouaïte. Tikanda, koufa, ou mon abalé qui n'est pas tombé la moins sinon. Non, le banon pour lui. Ça, c'est vrai, pasteur. Ya, ça y a bisou, bana bazoka ndeboye okame kuti yoke imena bana suba kotel bango kisi babu mapoba biki soba chembamba bakobotulanda ndao do do namona ba famille papa tiki ndako me bande kom ya mobile babando sisa bana na kisi susu po bango barinyo oso otika kitende deso desate mukili ana mutema mama ko simbela omwana samanta yanganga lokuta oyaka na 100 francs valeriza tika la pia kabaluka sima ina ndiba timbila kya kwei bando tini ka bando kwa biki biki na lo bano poleli Nabi Gisasako, oh Mbokate Mboko Balingabaton le présent. Souvenir est arraté. Moutazan hôpital à Zokoufa, Batoya Kolisa Tangisa, Bawanganae. Soakatia Motema Bale, Babijeban, Bokunda été, Yemtazanga depuis primaire. Mais depuis primaire, la Koufi voilà des 100 dollars. Tant à Belagina, ma maïe, mon campus, aux Aragiwa, what? Au moins un cortège, wawa, et Bemenae, 10 000 dollars. Nalo banayo yoka batuba tiki poto ba futi ba voyage mbarakata ba yakota la ero ya kolisa bango me yakufaki na licho voilà parce que la partie oh nabi bango azo poser pe na Facebook au moins ni mutasanga en charge depuis bon mois ba ka personnalité je suis éprouvé naza éprouvé na mes condoléances mutu yoka na bungisi mutasala nga na zala mutu me mutu wana ti akufi na sinema yemo afani penabe soki mwasi na zalaki ndazo betere ba rapport papa atozia bo ndunde okutu tolambi mwana oya suka ne mutabeta ka kopa tekaka ndapesi biso 5 minutes olambe lyo ndunda wana zofanda eh ba tonga na kolisa na bomba na pesa ba mbongo batanga waka baonso wabika ka bana tante baza okipe na misa na misala dotela komo kama me yango muto zaka na bana te kisa 50 dollars de sangisi sina ndenga kufa na lo banoba realité ya Congo okuma natanga ko kufa le ma taba benga eh akufi allez ato ataki sangona ine akobenga bino na desert ezandenga ni bokunda nanu te en tout cas ngai penza fona sala onyo sa songi selanga na simaliwa mutu saye bande bazokine la e na lo banoba basomeli bana popi bilamba sika ko yeba lati nini toni makamezana na Congo moni ya desert. Il faut faire attention à ma méfie. Il y a confiance à mon tout, mais il y a une confiance à mon panzam. Bino tout, il y a un normal. Il y a un monde qui est intimidé. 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 Ba kosa so moni te fa le ba 5 bana ko bimsi. Na bimsi ba ngana hôpital. Yo sana ba leki ba okem. Pese ba ngata 100 dollars ba débrier ko. C'est ça. Mais tu Congo so yebite o kulal. Kopi na yo tele melango. Yangonde li pa tata mama. C'est quand na ba tu mesale kengo ko mekana poste musala bolit. Pa bi ke na lo bana yo. Valeur na yo pese musala za. O asaka na ba pese lo musala keba. Keba na mutaka ko senga tu na ko o pese musala te kaka o sala ka ninyo e za kopi ninyo e za wap. O sak o lingo e ba nini. Makam nango ko kangote. O tango e na kopi musu se zanka zo ba sala. Au moment où on a un bon menace, on a un bon intellectuel qui est un bébé. Foyeba. Tala, je suis là, je suis là. Tala. Est-ce que vous avez un bon très bien. Vous avez un bon samantha. Vous avez un tala. Il y a un bon menace, c'est un bon irremplaçable. Vous avez un bon menace. Vous avez un neuf à foutre, vous avez un bon menace. Vous avez neuf à professionnel qui peut couffer. Nous devons comprendre. Tous awa. Na bona bana bakola 100 000 qui t'a la santé. Na mona bana banda phosphantine et nyanyanyan. Lève nous l'hôpital. Akanga mikingo, Chris, adadada. Akomi na nemi, adadadada. Mais bela phosphantine kewa. Tika biso na diata. Ma bar poto, nzamba pambola tout le monde.
Zarake, n'a regretté ma casse. Église, Bozo Sagana Komba Kolomukin. Zano Mouibi, vous a pété. Kyoza Nanzambi, Moussa Badega, ou Betsi Batuma Baku. Soussa Kolomukin, Batuba et Banzam. Yoza et Longio Batuba, mona pour nos pèses en Zambi, le Kumu, comme une babétise que les Kataba Pagan. N'a évité, n'a jugé mou tout aimé. Batala bino bien. Yon Moninga, on dit ma soum, Penzati. Maman, te Nazana Kapasi Naza. Nazana Afrique, mais à Madagascar. Na lobby boy, ngana zana ngana Afrique menaza Madagascar. Po yapa nanga fuka tsama mai. Na bo frontière makuru po bo sakana ngo mingi. Ibali. Si bo atwe zate moya wa. Nzamba pambura ne lemne tu fort. Eric Manzaka umela. Papa Manuel Miyuna, merci. Marco Loco mubala blessing batika yo. Mama Stéphanie. Mama Emi umela. Batutu bazar ba bote bele na moni paye moko. Na pointe mais au kima basse doki l'homme à la RAV 4 noir ou à 15e mairie tous à la ranaya wa pire pende à kala zamba pambola yo mokope Samantha Ifoch batikayo na moun pene simabito zagi na Maxime Mukanda oumela na veni télévision toujours beau s'abonner massivement ou pende ba pili à kala ba basse tous à l'ongo numéro nan aboyebi plus 243 84 75 18 112 vraiment que Dieu vous bénisse. Ça m'a toujours dans le look. Il y a un peu de temps à l'Ibanda chaque fois. Base.